Maman, bonjour maman. Bonjour papa. Ça c'est Bito Guna, le diki de Ngiringiri. Nzambe ya makambo oyo. Nzambe ya design. Oyo ve na biso. Na 16 ans de carrière ave, nga na sata 14 ans de carrière. Na participa na makambo ave oyo. Tobandi makambo oyo lelo te. Mwana wana deba nalukaka ye, bamasa na nga bayebi. Adeba nalukaka ye. Adeba wana nalukaka. Adeba, chez baba dinda tina elanga na bumbu so na mukoso. So na mukoso lupango ya 10 dollars akeba bala mapanga ba 200 dollars baali ya vente bateki na ke poto na sainte Rihanna adeba nalukaka ye o bite okuna charge ya design nzamba lokolo. Olobi nini mpo na concert ya lelo? Mama toloba su nini? Mpona yango ndenge nini? Down nyonso carré mutu bayibi ye chombo aza te nga chombo na nga yango oyo ataki kokolo yango oyo yango oyo yango oyo yango oyo oyo bayibaki babotolaki te na ye mobimba bie ba Jordan 3 bie ba actuel naza mobimba adeba adeba mama bolekisa yango pardon napesa eza mwa 2 3 mbote oyebi napesi masa na nga Kaiser opera akoya mpe bembote lunatique bedo empereur fo nabenga ye tokutana bamasa na ngai ya 1461 ngai naza biye natekaka na zandu kati yango mama adeba nalukaka ye adeba nalukaka ye kati na ngai yango maison mama Jackie adeba nalukaka yo adeba ngai na obatel keba nakoma fali keba nakoma fali so babeta so le 25 bamona bango komela bango mais tiala biso même pas ouverture de porte plein même pas ouverture de porte plein mutu bayibi eloko aza te ve nanga wapi yeyeyo. D'accord vieux olobi ndenge nini kasi? Biso toza ba wario ya ngiringiri ngiringoto ensemble toza mpo na vie na biso Fally Dicap la merveille biso ye ba wario ebele olobi te mpo masa na nga salobi da trop ça c'est super maestro l'artiste. Sécurité eza bien awa. Toujours nyonso tout calme donc pepele. Bayibi te babomi te biso tokoti bien. Pepele banganga basalaki ba émission wapi mbula wapi mbula nga moko na joueur oyo la météo s'il te plaît nga moko na joueur oyo la météo nakangi mbula donc mbula ebetaka ti le 25 décembre ti le 25 décembre ke mwana wana mwana wana te kotanga komo toyebi ete mwana wana mbula ti le 25 mbula ti nakei mama na bayata mai na kati. Ok vraiment comprenez que ambiance eza somo awa babi mbula bakangi yango banganga nyonso bapesaki prophétie que mbula ekobeta le 29 octobre le 29 octobre eloko eza te babi mbula ebetaka ti le 25 biso tolanda kaka bato migra malundi landa bango tala bango ndeni baokota baza ebele ebele bazoya na nkombo ya Fally Ipupa Dicaps ye moko nde aigle monene ye moko avole likolo ya stade de martyr donc natiki bino bino mo bovivre ndenge nini ezoleka migra malundi azotambwisa kamera boyoka mutu nyonso oyo akolingaka aloba tokozwa interview na yo en attendant migra mema bango bakende Bakoloba eza te baoyo baotia te. Outi na commune nini? Nga nauti na Mongafula précisément na route Carnaval na kati na fin fond ya Kinshasa esika bato oyo baboyaka kokende mais nzembo Fally ekendeke ekomaka. Sikoyo ye na décision yo mona star décision na ye namona star na ngai avec deux billets na ye nasombi 5 nasombi deux billets 5 000 mbala moko nakota nango baya ko ofungoli bouchon omoni aigle ya wenge bakota na bouchon biso tofuti yango 2500 ata batekaki 5000 esali biso eloo te devant mwana mungala na aigle na aigle aigle na aigle Karis Benzema aza mpo na aigle tout makambo nyonso teke ya normal toko Otondisa yango ntina pelu Oui, faut boya yango parce que leader toyebi ye mutu makasi tomonana te likolo pepe omonaki yango oyo tobengi yango pepe vraiment elekaki mpona kotambusa bokonzi ya ve na biso leader atake Fally aigle na biso ya mboka toza toujours na ye ensemble. Donc après après sikoyo makambo oyo monoko eloko nini oyo bakobeta esi na monoko na bango nayebi te nayebi lisolo bakobeta te esili debe esili toclotire message nyonso naopesa bandeko na biso eza bandeko na biso oyo balingaka ndeko na biso Fally te. Napesa bango idée te kolanda ba idée place ezali mutu oyo abetela biso kilelo champion d'Afrique, champion du monde, champion du monde. Oyo ndeko na nga alobi yango nde toala kosala ye leader. Bon, nga nalinga na bonjour papa. Omoni befenema boye, badécor boye, baconcert ebetama nango, mais ezala te. Balobi mbula, tozozela mbula, mais toyoka fraîcheur ya malili. Basele yo banani bawera bawera, tozoluka mbula ebeta, mbula eza te. Toza 11 heures, 11 heures, tala déjà bato. Mais namoni bato plein à craquer. Mais bato fo baya kaka parce que le seul représentant ya musique ya Congo, ya Afrique, c'est Fally Ipupa. Moto atia ba Diamond KO, papa. Eloko sele oyo azoloba na bino, bolekisi mpe monoko. Papa na ngai, sele oyo wana batie ma na Burna Boy boye ya kobunda, sele oyo na Wizkid boye ya kobunda. Mais sele oyo abinisa bino mbalo. Abinisa nani wana? Kikala bato balingi toviva kaka na antiquité, tozoviva na kilelo. Lelo eza Fally azosala époque na ye, batika mwana bato avivre. Message nini oyo opesa? Message eza moko: stade oyo ti tokoma 15 heures ezobaluka. Message eza moko: stade ezobaluka. Biso tokokufa te, biso toya ba aiglon, bana aigle, tokopumbwe. Biso toya ba aiglon, tokokufa te. Message na opesa sele yo: tika musique, zongelaki Kadafi, zongela abanda oteka pétrole. Na nayebi te ntango ana mabiata na makolo, azongelaki Kadafi na ye. Musique eza mpo na ye te, musique eza mpo na Fally. Sele yo azongelaki pétrole, azongelaki Kadafi, atika Ferre akontinue koteka diamba, héritage ya babob Marley, ateka badiamba na ye. Musique eza na mutu moko, Fally Ipupa, aigle royal, moteki pétrole ya monene. Azongela bapétrole na ye, atika mama miziki. Ye alobaki akola na Fally na Bandal. Sikoyo nayebi te, yo ozoconfirme biloko ozwa? Toza veni moko, me yo otekaka pétrole, olekaka ngai nde koloba tokola na yo. Toza veni moko, me tosolaka te. Ye koza master Fally te. Premier album na asala so etekama mpo na Fally. Ye nzembo nini ayemba esa succès? Héritier Watanabe ayebisaki baspiritas mpeke baya awa. Bino so bawarrior, bokotia mpe poids le 25? Tokoya le 25 décembre parce que Héritier Wata motema pembe. Héritier Wata aza na likunia te ya bawera bajibe jibe nanu toro mobali moma babotolo mwasi trois fois. Mama na toro alongwa kuna, zobazoba moko. Papa, bolekisa message oyo na lafa na BCBG na longwa mpo jibe keto eleki ligoro dono olia. Kende kobota na Rwanda, tika Fally kimia. Keto eza mabe yango 18, soki omi dimanche, soki bali dimanche, soki nini ebimaka te. Papa jibe so abimisi album, akufi. Kindoki na zo bayebisaki no yo kobimisa so album te. Soki na deux album asala ya ye wana, so abimisi album, akufa. Mais malamu sikoyo ezaki bato nyonso batalaka météo, babi lelo torisque ba 15 heures mbula ebanda. Papa, tozozela mbula mama na elanga moko ezozala lelo. Omoni elango esalaka no elanga so elingi osila nde malili eyaka makasi. So tokomi 15 heures, baneige ekekita. Oyo eza Fally, oyo eza bango te. Bafani nyonso ya Wenge oyo bazotala bino sikoyo? Bon, normalement bafani na Wenge da bakufa parce que biso tutoya bafani na Wenge, mais tomoni moto asala biso bachaîne ya lelo. Tokóma na biso bafani na Aigle, musicien moko Wenge basila déjà, basanganaki bango nyonso tuto eloko basalaki. Misele oyo alobaki boye, stade ekotonda mpo na ya bato bakoya bayeba comme bainvité bachili bagaz mawete nde bastade. Ye mpe abeta, abengisa Daju na bachili, totala soki eketonda. Musicien na ye mpo azala porte parole ya diamber wana nani, Ferre, abengisa mpe Ferre na ye abeta, abengisa basili. Bayawa Ferre aza ndo golo moko azala te, golo azala te, golo akoka mambo te. Soki akomi na poto akopike crise, akokoka te. Golo aza te. A toza biso tu baaigle, bawarrior, donc king awa aigle na aigle. Awa aigle na aigle, golo moko aza te. Sécurité tozomona mpenza sécurité disponible. Sécurité yango ta tiombo depuis na nalani yango kuna, nazoya nango boye, ozomona. O aigle papa, sécurité eza nango bien. Est ce que sécurité oyo yango kaka tokobima nango ezobangisa biso te? Tokobima nango. Gouverneur na biso Jatini Mbakangobila asali, mon général Silvano Kasongo asiraki biso likundi protège bubulu yondela. Tokobima na bango ntina baboulevard triomphal, ntina baprince Kasavubu. Batiki population, bango bazongi. Oyo eza Fally Ipupa, biso désordre alaka te. Place ya badesordre nde place bato bamelaka diamba. Ozomona. Donc mpo na kosukisa kaka boye, c'est une question d'organisation. Disque d'or certifié tomona yango ye na Congo. King Kester alobango na ba 2000 soki 9 boye. Souci na yalaka azwa disque d'or certifié. Ba disque d'or to bazwa bambata. Place aza azosepela. Ngai te papa. Ya mbata. Libaya. Libaya. Ye kutu koloba te. Malala. Malala. Disque d'or mutu mwa mokuse boye abimi onga producteur monsieur Simon napesi yo JB disque d'or. Disque d'or afali mindele nde bazosigne yango. Ya bango ya mbata. Papa na biso King Kester place aza azopema na esengo parce que rêve na ye ekokisami. Franchement, nakotela mutu te. Oyebi ke air ezobakisama, bato baobakisama eza diani. Mais bien, kaka oyo boite, boite. Baobenga Fally mikolo Benzema na bandage wana te. Journaliste, Benzema, Messi, Cristiano, Haaland, Neymar, Mbappe, Neymar. Aigle asangisi bango baza kati na ye. Papa na ngai, toloba vérité awa na RDC. Tekino aye to whisky to Burna Boy. Musicien nini nango bakobimisa bunda na bango? Yo tanga na. Eh, wata wata nani? Héritier te, eh wata te, frère te. Héritier c'est bon. Frère na nzembo nini? Ah, tokos. Olobi oleki. Ah, tokos. Aigle. Il y a la baille chez nous. Omoni yango na ndeni etonda te, etonda te. Etonda makasi. Le roi le fort. Ouais. Mama boye esalema te, toomona banini. Oh Michael Afrique. Oh, les Warriors. Toujours en attaque. Mare olobi oleki. Aigle likolo. Fally leader, aloba mingi eza te, Fally champion kaka. Olobi oleki. Olobi oleki. Aigle, aigle. Ya la popo. Olobi oleki. Olobi oleki. Aigle likolo. Fally leader, aloba mingi eza te, Fally champion kaka. Olobi oleki. Olobi oleki. Aigle, aigle. Ya la popo. Olobi oleki. Oh, wenyete, beta ferre. Aigle, aigle, aigle. Tous les Fally. Ici c'est Fally. Eh, Fally, aza, aza artiste ya Kinshasa te, artiste ya 5 continents. Les Warriors toujours en attaque. Aigle, aigle, aigle. Aigle libanga. Lobi to retourner sur lobi. Tous les musiciens mboko oyo, c'est Fally Ipupa. Michael Jackson, c'est le Akufi. Aigle libanga. Nga mpona Fally aumela. Ok. Oh Elmara. Ok. Aigle, aigle. C'est le azoba zoba. Ok. Oloba ndeni, oloba ndeni kwa affaire yango. Etonda. Oro etonda. The King. Ok.